heureuse, il y a quoi qui vous a belé partout dans le monde pour nous colander magazine d'actualité. Quel boule mag pour Awande. Et ça, c'est si comme mon corps vous informera qui tout que vous avez belé partout dans le monde. Merci beaucoup à vous de nous suivre. Mardi 11 juin, Zalaki nde rendez-vous ya monene kuna na palais du peuple sikap investiture. Ya gouvernement Zalaki ko sale mabolanda ambiance ni Zalaki kuna na palais du peuple. Tozali mardi 11 juin 2024 et sika Kinshasa et la moukine effervescence ya investiture ya gouvernement. Bota la bino moko, loko la banzela nyon se zalaki bloke, na population, oyo balingaki, koya ko assiste, na événement monene oyo. Bota la bino moko, à partir ya 24 novembre, na place nango ya sot mouton, nzela nyon se bouche, bota la mbouteya jeza awa, pa moyen. E zala batwa makolo, batwa mituka, ba wewa, nzela koleka, ezate. Ambouteyeje nandenga defwate, e bongo tangu toko mili boswa palais du peuple, bota la binomoko, population ba yeyele, misusu na ba drapo, misusu na ba bandrol, ba lati ba t-shirt, na ba effigie, ya bilongi ya bakter politique. Banzela nyonso ya kokangama, e bongo tangu toko miesiko yo, bota la binomoko, ba mama o balandaki, mouvement yako ya investitir, un moment loko la libou mwesengaka, bota la binomoko loko la mama oyo, bien mama net, mais na maboko, kwanga ntinga na kwanga ntesa. E suki wanate, ndenge moko na ba mama ya katolik oyo, bien bilamba mama Maria. Kasiko kamwa, boka nisi mobilisation oyo, eza yo fele, yi, louvounu, bota la binomoko, na mupanzi, tomonye kiria ba papa oyo, ba simbi liste, mutu na mutu, aocha kumbu. Elongwe wane suki wanate, tomoni ba jen oyo, ba pandise lekele. Ndenge ba pandise lekele boye, na se wana, mutu mwa za wana, aoko mabakombo. Junior, Pichu, Jonathan. Na mupanzi tomoni ekiri vengele, vedir ba jen oyo, ba lati ba veste na nenga defwate, ba zo ki mabamba unzo kande, veste senga mwa karizme. Mobilisation zalaki tout autour ya palais du peuple. Selon ben formation tozu sur place et créé kout ben incident et sika 5 personnes bazokaki kasirezman mouto akoufite. En tout cas oyo to benga yango attention population bazanango po na koye ba makamboka tope eza mobilisation du mbongo. Ekei! Bolanda discours nini oyo première ministre madame Judith Tuluka azalaki nango pona gouvernement esika ba détail na élément oyo honorables membres du bureau honorables députés nationaux dignes élus du peuple le programme d'action du gouvernement 2024-2028 servira de base pour la programmation des activités des ministères, des structures et des agences, ainsi que pour l'élaboration et la mise en œuvre du budget de l'État au cours de la période indiquée. La vision politique du programme d'action de votre gouvernement se situe dans le prolongement de la maxime devenue populaire, le peuple d'abord. Car l'ensemble de l'action gouvernementale vise d'abord l'intérêt du peuple congolais. Ainsi, durant ce second monde, un quinquennat, l'action gouvernementale continuera à mettre l'accent sur l'homme qui doit être considéré à la fois comme la ressource principale, le principal moteur du développement et le destinataire du fruit de ce progrès. La matérialisation de cette vision qui place le citoyen congolais au centre de toute l'action politique et gouvernementale de ce second mandat se traduit par les 4 principes directeurs qui guideront l'action du gouvernement, à savoir, en premier lieu, la réhabilitation du citoyen congolais dans la plénitude de sa dignité et du sentiment de fierté nationale. En second lieu,
la promotion du dialogue comme instrument clé pour la consolidation de la cohésion nationale et de la participation citoyenne. En troisième lieu, la réussite de la transition de la République démocratique Congo vers une société à haute. Le programme d'action de votre gouvernement tire principalement sa source de plusieurs documents nationaux de planification stratégique. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, Ayambi, ministre de la coopération régionale, Mwana Mboka, Didier Mazenga, Bozoba détail à travers éléments OU. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo auti kozala honoré pona implication na ye na processus ya transition na Tchad. Lundi 10 juin 2024, chef de l'État a accordaki audience na ministre ya coopération régionale Didier Mazenga oyo azalaki envoyé spécial na ye na Tchad. Ezalaki occasion pona ministre Didier Mazenga ya ko présenter na mokonzi ya mboka rapport ya mi parcours ya processus ya transition oyo lelo et boti victoire électorale, il y a président Idriss Déby Itno, yoka communication na ye. À cette occasion, le président sera honoré d'être décoré pour le travail abattu dans sa mission de facilitation. Et il y a une avenue, et c'est une rue qui est baptisée au nom de Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Boye bake na octobre 2022, nde chef de l'État aponamaka epa ya ba homologue na ye ya communauté économique des États de l'Afrique centrale CEAC en sigle po azala facilitateur ya processus ya transition na Tchad. Lelo esali esengo ndenge mokonzi mboka a réussir na mission oyo CEAC ya confia kiye. Boyende zalaka. Eki! Donc yende kuna na Est, sika FRDC, bango bazu bongo contrôle na Kanyabayonga, ba détail na Jules Tumba. Deux blessés graves! Oye zali bilan! Ya bombardement ya commune rurale ya Kanyabayonga! Oye zalaki bombardé! Et pa ya belema ya coalition RDF M23 denge société civile ya Nord Kivu! Batalisi yango. Kasi juste après bombardement oyo, ba FRDC, ba zwa ki kontrol, ya Kanyonga me basuka ki kaka wanate, ba zwi kontrol, ya front, ya Nirangongo, Rutshuru, Masisi, ba stoppe avance, ya ba rebel Kotoyo, pe, kimya esi ezongi awa, population bazali ko vivre na minute oyo na kimya, oyo nyoso ezali démontré et pas la société civile ya Nord Kivu. Avancé oyo ezali très significatif de la part ya ba FRDC et loko ya makasi oyo ezali ke population bazwa espoir ya kuvanda na kimya panda ba jour et surtout mikolo ezali ko ya ko repousser surtout ko bengana banguna bakende lesusu musika po population bazo konté pe na venir ya nouveau gouvernement ya mama Suminwa tango mususu ko memela bango pe kimya awa lokola retour ya paix définitive awa na parti est ezali pe parmi ba axe prioritaire ya gouvernement Suminwa population ezo espérer total nanwa mais oyo ba far dès déjà ba sali. Il faut qu'on félicite Peko Bete la bango maboko. Et anormal. Keyo! Oui! Toza na quartier di Pia na commune na Bumbu, bota la état ya passerelle ou en tout cas population. Bazo kati sa na ba difficulté makas. Population ya quartier Fimi na quartier di Pia na commune ya Bumbu ba mitouni. Timbu la nini bako continue ko traverser rivière Kalamu na ba risque ya makasi boye. Awo zo muna toza bongo na venu Masengi, population ya Kotoyo, po na kokati sa mayi, ba sale la kapasrelo yo kasi, tala eta ezaleli. Riske ya kosakanate, oyo zo muna na, soki yo zane ekilibre ya malongate na nzoto, okoki ko liya mbwengi, ojubuki na mayi, omeli ataka trekopo. Pasrel yango, ba tonga yango na bepa vya mituka, ba atya ba tole gata likolo donk awa, soki yo beti libako zoki, yeba koza deja na tetanos ya sur. Ba na mike na mikolo, ba mesana deja koleka na ba kondisyon oyo. Kasi selon ma information to suis sur place, na tango ya ba campagne électorale, député moko na kiduka ya koluka ba voix, ayaka awa na ba ingénieur, ba zwa ba mesure nyoso, po ba tonge la population po ya malamu. Kasi malchance, député na ba élection zwa te, depo kenda ti lelo Aziza Kutakosa, azonga kalisusu te, projet suka na nzela. To meki ko approcher population po ba lobe la situation oyo, ba boye ki na bango koloba,
Kutu cameraman ya quel boule a risqué qui kozwa libanga na dikosi kaka po ya ki ko filmé passerelle oyo ko kamwa oyo lingi ko la kisake ba bourgmestre ba commune neti ba sunga ka gouverneur ya ville T bourgmestre ya commune ya Bumbu ko tonga pona ba matériaux durables ko toyo e ko senga lango ba million de dollars T yo ba ebisi biso o mesana kozwa ba mbongo ya batiki ya wenze kasi ba condition population ya commune na yo ba so vivre e longo bani pinza te ndenge moko pena ba député oyo population ya Bumbu ba vota bota la passerelle oyo na avenue Masengi eza na risque ya kosakana te population ba lembi na bango kokatisa na ba condition oyo e surtout soki mvule beti passerelle oyo nyonso zomona elimwaka bato batikalaka na ngambu bazela maye kita po bazwa moye ya kokatisa boye ezosunga mpenza te eya nini Eke! Tente chance na yo beta winner loto na 500 francs ya pamba okokipe ko gagner ba million. Winner.bet présente Winner Loto. Vini wana boso beta. Winner. Bonsoir et bienvenue à tous sur ce plateau loto. Vous avez été très nombreux à jouer le Win 4 ou le Win 4 double de ce mardi 11 juin 2024. Voici les numéros gagnants. Le 4, le 48, le 29 et le 47. Parlons maintenant du 381e tirage qui affiche un très beau jackpot de 105 495 000 francs congolais et un super jackpot d'un milliard de francs congolais. Pour le remporter, vous n'avez qu'à choisir 5 bons numéros sur vos tickets. À cela, vous ajoutez aussi les numéros de la Super Bowl. Vous l'avez fait? Si oui, nous passons au tirage et bonne chance à tous. Ces tirages se déroulent sous le contrôle d'un huissier de justice, des officiels Winner Loto, mais aussi d'un public témoin. On accueille le numéro 13, le tout premier numéro de la soirée. Quel sera le deuxième bon numéro? C'est le numéro 10. La troisième boule portera quel numéro ce soir? On accueille le 32. À la quatrième position, ça sera quel numéro? Observez. C'est le numéro 35. Et la cinquième boule portera quel numéro ce soir? On accueille le numéro 38. Et pour finir complètement ce tirage, accueillons le numéro de la Super Bowl qui n'est rien d'autre que le numéro 5. Je récapitule, mesdames et messieurs, sur vos tickets, il fallait impérativement trouver le 13, le 10, le 32, le 35, le 38 et le 5 qui est donc le numéro de la Super Bowl. Vous l'avez trouvé chez vous? Si oui, moi je vous dis félicitations, sinon prenez soin de vous. À très bientôt, au revoir. Bakangi bakuluna na kanluka bakuluna bazo déranger population na ndenga mukete to 5 ans na le général Blaise Kilimbalimba en tout cas bozo ba mesure mususu pona bakuluna o Ndenge kaka bazali ko bimisa bango rien que na kotala otali pena bilongi na bango olobi ba oyo soki na kute na bango na butu bilieki nga bikoki Eza bongo baya kuluna, oyo bakangi bongo, na kanluka na komina ngaliema, awa, ezali bongo susiat ya banga mibeko. Bota la neti oyo barasta lokola makanaki, ye kutuna butu, alimbi sakate. Mususu wana kombo na ye pustura, ye, rol na ye zalaka bongo, ya kobenda kabasak, soki bazuyo na butu. E bongo Ameriken, ye, akata kata. La polisi ya banga mibeko, bayamba ki bongo ba plainte bele, sur dossier ya bandeko oyo. Ne ba laleli bango kusen, ba yeko simba bango, na ba machete na bango. Koka mwa oya mulayi oyo, ondira zana makubungu, azui akangi singa na musapia munene ya likolo koka mwa. Singa oyo rol na ngwe zali, abare ba polisi esprit, babi misaye. Tala, ezalo wa makubungu. Don, ndinga za wana, awkota, bilayi bite kute ku. Mtoko simba zalite, orara papa komanda, aye di, mesye, telema, bima. Kasi lelo, baki sina ye zwite, nde bakangie boye, yoka komunikasyon. Moto na karte operasyonel na ye, alingi ko yoka likambo ya kuluna te. Yango mwoni tozoko bunda, butu moi, poto tabana oya mabe maboko. Nde mwoni ba telemi awa, mupaya zalite ba yebani, tina populasyon ba yebani. Ndo mwoni tala netu, ase kamfla ini dam.
a se camoufler à une dame. Moutou ya boye soko moni ya na bouto au canton de moi si. Mais un grand erreur. Ya solo la police tous les jours. Ba présenter à Bakuluna. Kasiko kamwa. Suite na bangonde. Et ça l'a moi compliqué. Okoyo kaka balaki si biso boye. Lobi nango ya kuluna wana a zongi ndao. Yango esengi na bakonzi ya mboka baye bakozwa ba mesure moko strict po na koyeba vraiment ko eradiquer fléau oyo ya kuluna oyo kotela biso na ba mapangu e anormalité bakuluna bazokanga me bazobota makaki bele ekei kokamwa babomi kuluna kuna na lemba super bozo ba détail. Ndenge balobaka nona 9 jours ezalaka ya moyibi, jour moko nde ezalaka ya mukolo biloko, tala yango ekokisami awa toza bongo na lemba super, juste na 9 régions esika bawewa na population babomi kuluna, yeyo bomoni balalisi na sebo ye bafiniki dra. E salamaki ndenge nini, landa lisolo, kotoyo bakoma kobenga yango arena, po bakuluna oyo bauta kangaba, na misusu bauta kangambu ya makala, bakoma koyeko telema awa, po na koyiba pe koboto la batu biloko. Kasi koka mwana 20h s'il vous plaît, circulation zala kinano, batu bazo leka, kuluna oyo pa yaki deja mission, bien machete na ena mukongo, atele mina kwen, azo zila batu baleka. Ndenge kaka zo mwana batu bazo leka, abu waka misuboye, mama moka zala kina sak na ye, azo tambola. Kuluna landaye kwen kwen, si ya boto liye sak, afongola 100 mètres tout la mouisi ya zaza, abandi kokima. Kasi loko la mama bele laki, nde population na bawewa, balanda kuluna wana suka ti suka, e bongo tangu bazwa kiye, yo moko ebi bakinua, ndenge bazalaka na kanda ya miyibi, na baya kuluna. Banika kuluna oyo suka na lo zaza vidir lo zapsi ya kosakana te, misusu, babimisa na babrik, babambie na mutu, apandani sur place ne kwa kufi, kaka nenge bozali komona, atandami na seboye. Batu bazalaki pembeni, bakimi na susi ya lemba, basinele ba polisye bazalaki wana, kasiko kamwa, intervention, kaka ya polisye moko bomoni, ayepe maboko pamba, banda ya kimi supa ipa yoyo wapi, azota la tala. Kasi, azu ya ta solution mon kote koka mwa. Ba temo ya evenement oyo, ba komunike boye na mikro ya kel boul mag. Bakasi, bolo mwa misa tuza ya boli mwa metane basali. Ba kopeato nyo ka mikro, mwote mwuse ba ji, ozo banga, ese nge nga la teka jito, elo ni pe sali ke pe, yepe a teka ama kasi na mzoto. En tout cas, pona nga, na senya pe. En tout cas, population tango nyo soto lo baka, ko se faire justice et za la kanango na solution te tango kangi kuluna tope moyibi memaye aki le droit po aye ba ko sibir peine na ye me kokata vie ya mutu kaka boye eza kitoko ata mukete kasi ti kamera ya quel boule magelonga ki awa kor eza la ki kaka na se to tikali komona ni croix rouge kaka policier moro oya yaki oyo lobi atende koma seba kuluna akufi à la fleur d'âge. Ekei! Sa majesté lemba lemba ye a visité ki bongo quartier Mukanga kuna na commune Ansele, Bolanda. Tala! So keza na ba Congolais, oyo ba comprena vizyo ya mokonzi ya mboka, pe bazali ko akompanye ye po na développement et évolution ya RDC parmi bango papa oyo bomoni azali. Kombo na ye, Ziko Mukanga bakisela kaye kolo mabele, président ya NIPTMC, oyo, misala na yazali ko sala, lelezo monana, pe ndi mami na misu ya bakongole nyoso. Avec opération, koma kolo lupango, oyo bakongole lelo, bazo longwa balokater, bazo longwa balokoko, bazo koma babayer, bazo zwa mapangu, na pri anguba na $1,500 ya pamba, pe opération, koma patron isika ba jene bele lelo ba komi autonome, bazui ba moto a crédit, ba koti nzela, bazo bula pe bazo pe sambongo ndambu ndambu. Makambu nazo yebisa yo, sa majesté lemba lemba, apalpaki, dwa na realité, pe andimi yango, a félicité, moi nambo ka président si ko Mukanga kolo mabele, po na nyoso azali ko sala, pe a promettre que a komé masango na ye e pa ya fachi beton mu kwa tombolo po na koyebisa ye ke
premier Congolais ou azo accompagner vision na ye kombo na Yezu Komukanga po oyo a vivre à moni na kati ya quartier Yezu Komukanga ya solo ezaki mona meso. C'est que c'est votre grand frère. Vraiment. Je veux parler avec lui et le samedi prochain, je vais amener un groupe de chefs coutumiers ici, y compris Nene Mayasi. On va faire une déclaration commune et à partir de cette déclaration-là, je vais vous dire ce qu'on va faire ensemble avec le président de la République. Lelo quartier Mukanga wana commune Yantele, ezali compté parmi les quartiers modernes dans la ville province de Kinshasa pour awa okokuta banda kwa kitoko électricité mayi kutu kolobate nyoso ezokota déjà quartier oyo ezali en voie ya développement ndenge kaka bomoni sa majesté lemba promettre que samedi 15 juin oyo akome ma délégation ya ba chef coutumier awa po ba pesa bénédiction na bango surtout basa la déclaration commune pona président Ziko Mukanga na quartier Mukanga Mobimba et anormal. Eh Keyo, oui. Kende kota la ba résultat ya GDV loterie na ba adresse nyonso ezwami Suber Café Jafar bango kuna prise en charge eza assuré soki ozwi na GDV loterie. Tango to yebisaka bino ke Nzambe Yesu Moutoua yebi stratégie pour na ko gagner jeu de vélo Thérèse à la Kachafara Mani. Botika tembe, botika tembe. Le loyo Kinshasa zali ya koningana. Mboula yaba gagna, mboula yaba gagna. Ndoto et latin zoto et comme une réalité. En wana Jafar. Tala lokola ndeko mwasyo yo. Ayaki na ye innocent tanga dialobi enzambe langa. Chance kaka yango yo. Ba rempli upe kitoko. Batu nabe. Ngingo. Ndekwa koti. Poudre na moutou. Talo okote mususu. Ayaki kabwe. Na emosyo nyoso. Azali ko yebate. Amilela na mabele. Towa sala nini. E ngaye. Bongo ndekwa mobali kuna. Resulta ya pari futi. Kute kosa. Alieba milyon te. Po wa ganye na jeu de velo teriwa. Abeta kepa Jafara Mani. De bomonya tondi samine sengo boye. Tangu kaka yokike. Bagania, Bazalie Bele, Awana Jafara Mani, Yelo Kola Zalagana Souci, Yako Sunga, Bakongolais, a organisé réunion d'urgence. Oh yo bozomona bango so batanda miboe, baza bagania kaka yasiko, baza gania kaka yasiko yo. Yo mutofoni nandaku, er yango yo, yaka na cyber café Jafar, overfie, po bandero bozomona boe, prise en charge, ya iyo fela. Poto, ya iyo fela, kara na mbonga mukien, wabi misaki, États-Unis, ya ofele po. Jafar Amani, déjà Zawana ya Kosambate, yoga communication. Bala Kinshasa, bala Brazzaville, Lelo Cyber Café Jafar, tuye pour la reprise de mon père, le résultat est ici déjà pour vous. À un moment où, le résultat est déjà prêt. Ma cyber, on a dit que nous avons un détail de deux, Boya, pour vérifier le résultat. Il y a un moment où, sur la cyber Café Jafar, on a déjà accepté là, pour la gagner la bise. Déjà, car en quelques jours, il y a pas mal, dans 2-3 jours, ma gagnant déjà d'avoir utilisé. Je vois, bon, moi, on a mis sur la ma gagnant, on a mis sur le là, on sait que la paix, là, on sonne, ça m'a mis. Mais il fallait que ma salle, ma salle, ma salle, Oyo, et c'est mieux, après avoir condamné la vie. Pour avoir vérifié, bah, résultat, bien, on a oublié que, tant que le bêta vidéo, que ça, j'ai mis mon papier, la baby, à trouver des réceptions. Grâce à papier, on a dit, il y a la cyber, papier, la femme, la mission. Présenter en haut, mais que vous pouvez vérifier ma résultat. Le nom est monsieur et salaki ou au Pessimbombo à Poyi. Chance na yo! Et ça la rame à Boko Jafar, au lingo sous ma famille, même sa rame au bête à Kunato Tcharatembe. Tala le loban de Kobaki. Bonga maka déjà po! Soko lingi ma kambo et sila, okoma mutako seka, loko la baninga, kendaka na yo déjà na Jafar Amani po! Batunyoso, ba confirmer leadership ke Yesu. Zambe, mutupena yebike, kuna kuganye, uzalaka Jafar Amani. Realite yangwe mwononiti, kote kuna, kwenfo na kwenfo. Heke yo! Kartye Masiki, eza na komi na monga fule, uzalaka ndenge nini, bola nda konsta, o to sale libini. Awa tozali na lokalite ya Masiki, précisément na komi na monga fula. Soki okoti na quartier oyo, oko kanisa lokolo za na village moko songolo, nzokande uzaka kana vila Kinshasa. Kasi, population oyo bavivaka awa, milelo na milelo, pona kote na bango oyo, surtout mingi mingi na lokalite ya Masiki oyo. Awa,
bazana likambo makasi po ya likambo etali nzela. Nzela nyoso, erosion na erosion, nzela malonge zate. Bavini kutu, ezalarate, batu baduso la raka kana ba parcela batu. Mainde, wana problem majeur na bango. Bazala kana maite, bakenda kozwa mai na source na sekuna. Kasi po na kozwa mai angope. Il faut lenda pona komata bangomba o ya be erosion pona fo pa bwe o yipo ko glisser na mai o zangia ngo erosion ya mutu ke tsa pa sa ba mai pe ni ken ke ke za na biso o ke le musika asu na ko za mai za erosion na mai. Population ya localité Masiki bazali ko senga kaka na bakonzi ya mboka ba trouver le bango solution pona likambo ya erosion oyo pe bate la bango ba veni ba bongse la bango na mai wana quartier kokoma kitoko bango pe ba ko sepela na quartier na bango po boye bazo vivre ka net na village kitoko tin iki Jofa Cargo Express bazo sala musana bango kitoko za na besoin osomba biloko na Chine contacter ka bango bozala jamais dessus. Ah oui, l'isolo ya kwanga yesito yebi, bakolo nangweza la kabateke, ebongo l'isolo ya Fred, na République démocratique du Congo, kolongwa na Chine, Nzambe, pe koko di koko na yango, esie yebana, ezali bongo, Jofa Cargo Fret Express, oyo, aye na solution, po na ko facilite na ba kongole, o tsombi biloko na yo na Chine, ba cheli yo na avion, o zu yango na Kinshasa, avec sécurité, pe na moins cher. Bokani Cécile, tain tain, o tsombi bakoli na yo, a partir ya Chine, oye nango na Jofa Cargo Fret Express, ata en likuta, o kofuta te, oye kofute la na Kinshasa, nanu e salemate. E bongo sokyo zana MCO moko, o kofuta $450, a partir ya mibale, ti na likolo, babu kimbongo, ba nyefuli mbongo, na $400 ya pamba. Kaka na Jofa Cargo Fret Express, o koki koko machine te, o pesi bango ba facture, bango moko ba saleli o ba course, ba récupérer biloko, e pa ya ba fournir. Sœur Nayo, basale lio koli, oye kozongo na Kinshasa. Lopi nanga ba fakte sina la sobe biloko aw. Na ke na muta pesi bino yango. Bozali, bokose la ba course nanga, bosomenga biloko bokangi, botine nga Kinshasa, sake nga na ya Chine. Oui, oyo mo interface, toju ba fatigue na auto solo na maison a osomba biloko. Bina bokomi Chine ko nanga. Toju solo billet, toju solo na mbonga visa. Tala! Jofa Cargo Fret Express ezaka kana chinte bazape na Kinshasa na combo ya e-shop RDC. Problème ezaka na Ngwanzu ezali Jofa Cargo Fret Express. C'est ça. Maintenant wozwa na Kinshasa ezokoma e-shop RDC. Papa maman, yo muto sala ka ba faire o mitungi samaka po na makambo etali ba Fret tala. Tika ba agence ya pata kunya, koma na Jofa Cargo Fret Express, po epa na ye, bola mwele kie bele. Na Kinshasa, bazwa mi na Avenue des Tuileries, na Croisement na Dodoma, numéro 193, Ozamo Bimba. Tope, oko kiko benga bango, na plus 243-99-99-17-788. Tope na plus 89-13-60-97-70-454. Ah, Jofa Cargo Fret Express, Nzambe, pe koko di koko, ya makambo tali fret, na République démocratique du Congo, po, kwanga, ezala kayaba teke. Lisolo ya fret, na Jofa, qui dit mieux? Ekeyo! Oui! Maman Amelia, celle qui a combo, natina justement, ko luka nenge nini ya ko survivre, kaka ya onde sunga kaye, na libota na ye mobimba. Aboya na ye sombelanga, pesanga kabelanga, ye nani? Mama Amelia, obozali ko mona, azali ko sala article 15, ya ba combo. Ala muka kana tongo deja, akei ko somba mandalala oyo, simana yango, aye nango awa, nase ya payot oyo. Azumbeli, botala binomoko, nenga zaiko fongola. Tsa, tsa, abendi, abuaki,
ta ta abendi abwaki ta ta abendi abwaki eko kikombo alingi akoti linza na tomate alikina msusu musala na yenyo sosala kayango yo yango nde permetaka ye aye bakozwa swa na ye na elibota na ye tozali na manyema na komini ya kasuku na quartier aéroport esika tokutaki mama oyo na kombo ya Amelia yoka communication ndeko na ye alo bana lingala kasi ezandeti swahili yoka ye ba marsi ateki biloko wana soki azongi na mbongo wana atinele biso na classe atikende classe biloko akuleza la kashe kaya sala biloko wana soki tomona kama quelque chose ya kolea antuka musala ya zobe zalaka te kasi moto zoba ndazali oyo avandaka na ndaku soki kaka 16h beti moye koti asokoli apakoli poudre abandi fiba suko mbebo asambebo wana kolanda te na poche zero soki kabiso to uti musala to uti che longi na moyi tozongi waka vie ah vie o petit na yo ah vie komoso la kilo tala tala ta na lingite na kombo na ngai milukela Eko inda mabena konser moneno eko beta manasal Madeleine kuna na Belgique esika wapi bande kwa zaiko bako ningisa en tout cas bozanga te bozala au rendez-vous Des générations à générations, Zaïko, Langa, Langa, Kolomboka, Yaya Josa, les vieux bombas, Josa, Regno, Kalongo, à Conso, les 14 juin 2024, Oyo, na Belgique, Tika, Naye, Bisabino, Boyako, Vivre, Musique, et Bongo, Kobina, pas moyen, Yoke, Lokoyo. Deko mwana ya poto ya solo Zaiko langa langa E bengi sibino Na Madeleine, na Belgique, na Bruxelles Mokolo ya 14 juin 2024 Dès 19h juste à 22h30 Donc vendredi le 14 juin Vendredi 14 juin Tous abisso na bino para para Boni Tous invité bino Et belé le 14 oyo Le 14 Madeleine plus Ah, ma baby na bango Le système toujours, tout bête à tous les cas. Donc, le 14 juin, concert bonus. Donc, Europe Mobimba, tout centralisant, on a à Bruxelles. Donc, Boya est belé, le 14 juin, on a à Madeleine. En Tsangouna, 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 Galoukinti, et si Yamouliani, Tsangouna, et Bana Bruxelles, t'as la eau aux Anga. Aura te bora bien. Bilenga boye nil par ailleurs. Okozwa yango kaka. Na concert. Ya Zaiko langa langa. Kolomboka. Elongo. Na yajosa. Nyoka longo. Le vieux bombas. Na nazanga. Nazanga teo. Ekei. Assainissement et salemi na kitambo magasin en tout cas soko leki na minute au propreto ezakuna ba salité to pe ba foule biloko nyoso ezarandinga ndinga ba longoli yango ordre koti na ndenga mukete Tala ba makam mususu pona ko sisi sango na RDC ezalaka nango ki motema mabete mais manque ya volonté po soki otamboli na ville province ya Kinshasa Oko remarqué des ordres oye za la kaya makasi na banzela, ba wenze partout ba fulu solo, voire même koutou ba wewa na ba chofa. Ba respecte kana bango ba arrete. Ta la neti awa tozali bongo na kitambo magasin, na komi na ngaliema, niveau assainissement et salemi awa en tout cas, pardon, foko luke la yango kombo po. Ba mama nyo solo ba yaka na ba desordre awa na kitambo magasin, o ba wewa, Oh, bazo teka teka biloko partout. Ba bengani bango s'il vous plaît, bota la kaka bino moko, denge magasin leki mou pepe. Ba tu bazo tambola sans plaignant, bazo tambola kitoko. Awa, solo ya mapeka okozwango wapi, ezalite po. Tambola na ondengo lingi na nzela na propreté nyoso. Nzela e komi soin, nami tukakutu, ezo circule nango normalement. Hey!
Awe sali boye, tozo senga kaka na bakondi, suivi ezala po, kitambo magazin e garde kaka lire oyo. To boye apre na sima mikolo, salite na ba embouteillage na désordre, ezongi nango lisusu. E normal tin. Ekei! Merci surtout na attention bo accorder ki na magazin na bino bolela. Pe bo préférer to pe si merci na le valable trésor tout se o moté mais maman pardi to bosani pété assistance ya Evi Mavinga Gilles Tumba na Eder Numbi le DT le plus silencieux. Ngala bino to kutani très prochainement kaka la même plaisir ya ko servir binoté. Ekei!